Sata, côté la bango, babunda. Sata, côté la bawangila, babunda. Sata, côté la bawangila, babunda. Na minute yo to solo baboyé. Mwana mwasi oya ba sexy, oya finga ba sexy ba mama batu. A contrôle ba sexy ya ba famille en batu. Na manike na minute yo, pesa mbwa, mbwa boyi. Ah! Bo kende la ki ba concert. En voutime koti, ba komi na bango ko swana et manike. Aza ndeko yo to bundaka na ye makasi na internet. Mais là je vous dis la vérité, manike aza na raison. Quoi? Ah! Encadré ye kitoko. Oh! Buni boyoko. Yo tangate. Ah! Encadré ye kitoko. Est-ce que vous avez raison? Mais le col est à sa gamme, mon tour à finir avec sexe. Ah, mon aka mouté, mais si mbate. Maman, finga na yo. Maman, finga na yo. To pamboli yo. Mais, to go boire kelabino en foutimande, to boire kelabino. Boko panzana, no bo panzanite. Na minute, to solo baboué. Ah, nzaminagaye. Ah, Ken Piana a commis des livres musicales. Paniqué de John. Ah! Na Ventura Bazala na bango binemi ala na Kinshasa ba yoka na kate na minito yo eloka yoka nisi bango eza un mauvais poto. Ah, un mauvais poto. Ale ba komi lisu kuna na poto entre bango na bango ba porte parole ya mokote ba wangila entre bango na bango ba yoka na kate ningo moni bango wana ba Alexi Wese wana ba Valdi, ba Aidor, ba yo kanagate. Yo kanisi lelo oyo, ti mutalikasu animi, ami ben nanzoto. Ah! Eza facilite, oyebi mutalikasu, a rate ba prison ba la combien? Eza lesu ba koute neka pa ba birode, ba nyeti ebi gogo, na kovo. Ah! Azongi ya kole la lokola mwana muke. Na yebi sakibino ete, bisoto za ba toa 666, boko pantana. Ah! Boko panyanya, siko yango oyo. Mwana mwasi oya finga ka ba sex ba mama batu. Mokote ba wangila o recruter mutu po finga ba sexe ba mama batu tozana bino awa mukolonga na ko ilale la bino mabe yaya toko sekusa ba sexe na oye kufa ande na ko violer yo bo yo na ko violer avec appétit ata kufa na ko violer ti na kata na sama bele. Ah, ah! Na so ebi sa yo kanga data lelo mokote ba wangila je vous promets et je vous promenade. Ah! Ken Piana Naebi sakio Ken nzambe nanga ona sambelaka ale ki nzambe na yo ya 7e limité oyo yaka kokosa biso kosala masekite Ken Piana o imilianga yi na be mission satanique oyo salelanga yi nga na prison même des comptes final na zo yango te pa mo compte ba wangila même salaire nanga yi ya 6 mois oto yokanaka afuta nga ite mais bondima bo leka na be mission bo le kana be mission bo banda ko critiquer ngai ngana kati ya cachon na 4 miri na ebisaka yo keni tongo moke kotana o découvrir nzambo ngana sambelaka o moni siko place to suki na bino o moni force nzambe na ngai ozomona pande kimiate e keni piana lelo na ko rappeler yo yo lo baka Tracy Mbelenga akenda ka poto na faux papier. Ah siko ba Tracy Mbelenga oh yo finga ka wana periode bakanga kanga na prison likolo ya ko kote la mokonta ba wangila egle nyama solo likolo ko kote la ye eloko nini yo salaka okomi ko finga na batu mususu olobi na tonton Juvenal akenda poto na faux papier olobi na Tracy Mbelenga na Glody Diasuka la mignonne akenda poto siko net na minute oyo keni piana omonte ke yo kangami na poto ya ba stress. Ah! Na minute oyo Glody Diasuka na mobali na ye Tracy Mbelenga po bazobeta ba ah eh! Sake? Ah! Tu mets ta AL. Siko yo o kangami na stress. Salaka na po sa bo panza na po awa depuis Kinshasa. Bo yo kanaka te. Ba Valdi wana, ba Ken Piana. Et tala siko yo niveau ingratitude. Niveau ingratitude. Tala, ba tu analyse ba saba ndokie. Ah! Ba tu analyse ba saba ndokie. Valdi. Mutu abimisho na mokilito ye ba yo. Malgré ces rimes, je ne sais pas si malade. Ça, Ken Piana. Alexis Wese, au outil de mission politique, Ken Piana Benio a cotisé la COP analyse. Bino Nio Sobolaxi, ingratitude, Banda Bokenda Poto,
baluka akeni pianate. Nanu bakuta na te bakangata photo. Ozo mona guerre d'esprit, moko te bawangila ozalaka nuna muta biente. Muta zalaka serie na équipe na yo, c'était moi. Depuis que au perdre ngai et si là. Okolela ngaye mama. Okolela ngamo kolona kende mokonza bawangila aigle. Kotela bango. Alende. Sata. Kotela bango. Mati boche. Ba mama na sala na raison. Ne na zaboye même na toilette. Na kota ngo difficilement. Ata. Kotela Kenny. Abunda. Sata. Kotela Manike. Abunda. Sata. Kotela Venjora. Abunda. Sata, côté la Alexi Wese, Abunda. Sata, côté la Valdi, Abunda. Sata, côté la fille à ma sexe, Abunda. Eh, mon côté ma wangila, quel a des voix lango? Alors, viete, na orchestre mon côté ma wangila, ya aigle ni ma solo. Baba nego sangaga mutu oyo, akoba no finga, eloko ne loko, na kombo nango. Sata, côté l'inani, a côté les filles oyo, fille wana. Là. Maman, au salaire va ventir pour mon coloton au monde au tana, tobanasco qu'on présentait, yo présenté moi si na yo, on présenté, yo peut présenter mon bel na yo, tala, bon, mais c'est la bise, bilo comme on zangatina, bon, mais c'est la bise, bilo que zangatina, pour majorité à ma fille et belé internet, bas à la peine à mi bala malongate. Majorité avant de connaître ça basi oh bah ça la musala na internet dit bah ça la mibala malonga te et puis bah mibala na bango na mona bango kaka bah ventirier mon compte bah wangila osa semer des troubles au moni biloko nyo so sala kaya mabe toi aigle yo au moni biloko nyo so sala kaya mabe ta la shit na ngo moni esuke liyo au moni esuke liyo na lobaki e ko suke la yo mabe toi aigle o bang sanga na potote ngana kena poto anzala te. Na ba tuna oba kenda ki poto bazo sala ka ba live na ba toilette na ba balabala ba chambre oba futela bango de jours eza ya ba condition bien te eza ba hotel oyo Macron c'est mec na biso manko ya loba babuka yango mais ba kolo nango ba boya ko buka yango ti lelo etangisaka mai ba tika ngwe fonctionner bola ki sabiso ba place bozola la bo filmer ba live total bo komi ko sala ka ba live to mona manike kuna live. Bon, manique peut-être que pour Azana ba famille naïe. Spécialités africaines en pleine région parisienne. Chez Chiquito Papa Paradis. Au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Mais si c'est la compétence. On laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret. Le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc. etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise partie et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant paradis secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mounoué! Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3? A Zongeli, base na ye, na Paris, Oyo, Yesika Bozalaki Kolia, Komela pe koyokan doule na niveau ya deux fois te boye bake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya Bandoule Bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4
4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepe la jolie kitoko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele souka bisanga, bokozwa Nokolias, Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longo na wenge, pousana to vanda en matinée live. Oyo eko banda à partir de 18h tina minuit. Kasi tunanga inini, kaka ceux qui aimaient la silesi. Mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit. Ti ba 5h avec DJ Bobo. Oyo ako sepeli sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Chonga. La Congolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîte. Le Tatakin, c'est Joe Masker. Chez Djonga, toi nga nantaba, et zoami na adresse Oyo, Noisy le Sec, Nasimea McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93-130, Ozamo Bimba. Chez Djonga, toi nga nantaba, yangonde zali mo boko y ambiance, na kati a Paris, pe na France mo Bimba. Voilà, mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission. Pessez la plus plus. Toujours présenté par Mathieu Bonchet, 001, Mathieu Bonchet, char de la jeunesse congolaise. Mathieu Bonchet face à Dadi, Lité à Kanda. Un contre tous, Moutalongo analyse Moutaliboso. Aujourd'hui aussi, on a vu Ken Piana Alobi à Longwe Warion. Lelo Yotomoni Mboutou Mboutou. Naba chroniqueur Bakenda Kipoto. Est-ce que Bakenda Kipoto aide artiste? To bokendai ko swana esali soni pe pasi medade ya benginga to solo yango na ebite a koloba nini ezana ba wario ba golwa ba kofiet o ba pesi ye raison nenga kimaki atimbelaki akendaki avant tala leloyo me to solo yango na dadi merci à Eric Mukweso mezo Ephraim Bibwa Tozali, Koutamso Quartier face à Planet J, Willery, et pourquoi pas na commerce Petozali, Maison Ephraim, Panoa Licolo, photo il y a Moïse Mbie avec Eric Mukweso, le patron Eric Mukweso, mon côté, l'homme de 1400, la joie qui tenge, Kende Canada na 1400 Wandeko, Olela trop, Solisso Eye, prise en charge à Siré, na vision travel, la joie qui tenge, Kende, Kende Congolais, Okozwa visa, ya du l'homme en pouya, ya Jordi Samba, ya bienvenue Vangasele, ya de Gaulle Mata, trésor mille djenda, na pessimino bambo tebele, les jeunes producteurs, Chris, Ramsès, Ponasilisa, l'homme de Mekato, Yannick Akinia, Yannick Akinia, Rombox, mouté mamala, moyo wapi, en exclusivité, mesdames et messieurs, l'homme de Snob Dobdok, toujours sponsor officiel de Dadi Lité Akanda, habillé par les lunettes de Versace, montré de Rolls, Rolex, Dadi Lité Akanda, Mbote Nayo. Mbote, Mathieu Bonché, na émission Kitoko, Pesela, plus plus. Nzame nangai apambola yo. Obundi nangabitumba oyo, ndeko nangai po, otela kangona molimote. Bitumba oto bunina yo Mathieu Bonché eza facilité. Eza n'importe quel bitumba te. E bitumba o ngane oto bunine konangai parce que tango na lobaka ete ozali un véritable un bon accompagnateur o tchaka ngaduti. Ah! Nde konangai bitumba ngane oto bundi eza bitumba eleki bitumba famille na yo na makasi. Na panza analyse awa te. Ah! Na panza analyse awa. Na longwaka analyse mutualiboso awa. Emission Pesela plus plus. Mutuna yo témoin Tracy Mbelenga pro. Elo kwana. Ah! Ezale sengo lelo ah. Na gagné. Ah! Ah, nzambe na ngai otika ngai te. Ah, nzambe na ngai logisa ngai.
Ah, Nzambo yo! Nzamba Bagolua, Osama Kasi! Ah! Nzamba Papa Hervé! Nzamba Ferre Gola! Yawuna Fuka Magana Lobiete Ferre! Limbi Sangai! Mokota Bawangila! Apesanga Grenadi! Neke no Boka na Inde 3! Okufa naba musicien! Ah! Ah! Bagolua! J'avais demandé le pardon parce que Nazalaki, mauvais conducteur! En erreur. Ah! Voilà. C'est bien moi, Goldberg de YouTube, un contre tous. Moutakala Nankolo, frappe na le, frappe na retour. Je suis aujourd'hui confirmé Samson Musical. Faut tout n'a pas question. Pourquoi Samson Musical? Parce que Samson Nkolo a kela kaye na beat moko. Beat ezala kinini, na tangu na kala. Balinga chili lo bananzambe te ya mate. Mutu ako te li lo bananzambe, bago kata ya maboko, bago kata ya makolo. Metengu Samson Abotami, azalaki mobali engambe ya makasi, azalaki wanapona kubunda, bitumba ya bato, balinga basimba basala nzambe. Yango mona kiete, na mona kiete, bato analize, ba iye pona ko denigre ba musicien congolaisi, nda kreaki, moi, Samson Musical. Ah? Pour bagarre de cette combat. Mathieu Bonche, n'a pas si nan numbo tete. N'a pas si nan numbo tete. Mais n'a pas dit l'ambiance. Ambiance n'a pas dit. Memi, tala, oyebi, bitumba oyo, nazalaka na tor na niveau famille na ngayi. Et n'a pas panza memi, libala na ngayi. Ah! Bokabouane koti yaya, likangwa te mokote, a repien en confiance. Bien, il y a un peu de tigre et l'oguana. Ah! Il y a un peu de émission. Il y a une émission. Il y a un titre qui est long. Ah! Émission. Titre qui est long. Ndekona ngai, baba ya kingai, balobio, daddy, kolo balobeleki, ebwe na boye, lelo, madame apesinga raison. Alobiete, oza mobali papa. Ken piana! A chanté langage. Langage est chanté. Langage est chanté. Non, qu'on peut s'attendre à Congolais Mbote. T'es le quoi, non? N'a pas sa Mbote. Pour na kota na maman na likambu. Omona ete. Nana za garçon oyo. Nassamé la gana porte quelle église te. Nana za mout église. Y'a 666. Nana za mout église. Y'a 666. 666 c'est ça yanzambe yasika sika numéro wana pende ça yanzambe yasika bon c'est ça l'ambiance de l'émission parce que il y a beaucoup de Congolais qui nous regardent à ce moment balinga kabiso mingi photo pesa kabango esengo na makambo yo o bango balingela biso batu batela kabiso et puis ces derniers temps na komi lisu na succès ya makasi parce que nyonso na sala kana mboka oyo et comment na impact et comment na succès Mathieu Bonche makamba ko lobeze belé mais na lingio kitisa motema o temporiser émission oyo to sala ngo kitoko po patron na ngai jeune millionnaire snob dog dog azota la biso merci na yo patron tala ninga na bimi kitoko ba montre à danger ba lunette à danger ba chenenti kozala na patron responsable oya lokuta ta kosaka mutu te oya yebi Valeria musala ya mutu ayebi te dadilite ya kanda za mwana aza mukolo na ngai mais lokola za mwana musala na ngai fona respecta kaye merci na jeune millionnaire snob dog dog aza patron na kati ya bafri d'ici bientôt ngana otozo kende jobu c'est Paris nani ya commissaire jobu c'est Paris eza papa ya snob dog dog King, Salomon, Elon, Maske, Eric, Djenga, Bakisa, Mobutu, le grand mufti, 30 ans de carrière, Wouta Abanda Masolo, ya Vineya qui a ferré, 30 ans de carrière, na solo ba 30 ans d'anniversaire, ya kobota mateme, ya makamwa mbongo, ha defisate, ya defisa kabatu. Il y a des fêtes, mais à des fils à gabatou. C'est-à-dire, mon soungi en Afrique d'ici, dit mon bimba.
King Salomon Elon Musk, c'est-à-dire mituka o ba millionnaire ba tambolaka nango ba tutaka tolo ya tia yango suite pour na ba sécurité na ah molonga nya mama Sandrine Kazadi ba ningi ba bomanga po na bino papa King Salomon Elon Musk mikolo na zoe bate Snoop Dogg Dogg jeune millionnaire na zozo ba message a mabe na zozo ba message a mabe et puis ba message yango zo utaka na Afrique du Sud na sali nini na sali nini. Si on l'ingi, on peut confirmer aux amis de Mbongo. Yako Chalibaya. Ah? Nous avons maté bon chez toi sentir en voilà. Na beta, moi maï. Voilà, merci beaucoup, Daddy Didier Chombo. Le petit Jésus, Didier Chombo, le petit Jésus. Passia Ilolo Karambongo éternel. Merci beaucoup. A Rombox Yannick Akiniya. Merci, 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 merci. Tokei, voilà. Ba kongole na pesi bino mbote boko tala biso ebele partout na mokili mobimba. Je suis dans la joie, je suis dans la santé joie et je suis dans la bonne humeur. C'est pour cela que j'ai commencé l'émission à riant, à vivant, à riant. Ah? À riant, à vivant. À vivant et non à murmurant. C'est-à-dire à vivant, à riant. Nazala ki na sentiment yako seka parce que Yamalamu e komeli ngai. Ba kongole, ngai ozo mona ndeko na bino frère na bino lite ya kanda. Na boma mutu te pona makambo a TV. Na iba kapete, na sala kape mutu mabete. Majorite ya bato to kabwana na bango. Ba kabwana ka nanga mokote, ba kabwana na bato ebele po bazana ba sali karaktere. Ngana linga ba kongole mingi. E bato ebele ba baneko kasa sikse na ngai. Ezalaka na maboko na bango na ebisaka batu boye ezana chaîne moko te ya YouTube o esimbaka sikse na ngai nga moko na za premier responsable a sikse na ngai ninga na solaka na nzambe na nga enzambe na ngai ebi nini o ya pesaka ngai eloba mon frère Mathieu Bonche azalaka na slogan na ye nzambe alinga ka sacrifice c'est ça o ebi valeur nzambe na yo mutu amokila ko isayote. Je vous aime tous les Congolais partout bozali. Ndeko na ngai ba kongole na lingi bino mingi. Nzambe abatela kabino abomba kabino. Je savais que Congo e ana pasi makasi. Kongola zone la partout bisika nyonso azali. Na profita kana be mission o batu ba seki meto lancer pe message. Lelo o kongole nyonso azoluka ka nzela voyage. Pona koluka ko kima mboka oyo mayezo bi masalite lobi kutu. E na yebite ce qui maya ngoba cheki yango nini ezobima na biloko jaune ah na profita ka ko lancer message awa courant toza na moment ya ba election mais tozo la la molini lokwa likamususu ezale ko tu moment o photo za la nene sengo makasi tozo lia tozo mela biloko kiti ozo mona lokola ba konti ba lobaki nyoso to bandela zero nazo profita ka pe ko pesa rapport. Pourtant, tu es au na masolo ango, tu es au bali soubi, le bela, tu es au bali soubi, mukamate. Ah? Mukamate. Na yango wana ba kongole nyon so bosa partout, bozwa toujours courage, nzamba ba te la bino bomba bino, ba e boza na ba matanga, nga inde konabino lite ya kanda, awa siko na kabo lite, awa makamaba, o golua, o wa, o wangila, o nani, na kabo lite, o religion nini, awa na zo pesa ba nde konanga ba kongole, partout bisika bizwa mibino pour la kolaksa bino ete je suis un homme de bon cœur français ah ya ya ndeko nango tikala mabe hein futela ka moni ni oyo obwakela nga kri wana po po batunyoso batuna nga ka mutu na yo wana eloko wana e pesa kitoko makasi na présenter ba condoléances ta bandeko nga ba congolais okufeli mwana okufeli papa et sika pasio zali nga na yebite. Parce que je souhaitais, je présentais plutôt ces présentations, je présentais ma condoléance là où partout vous êtes. Et je souhaitais ma bonne guérison à tous les Congolais qui sont malades, qui vous êtes malades, qui vous. Comment Plastikaka. Ah santé. Ah, français. Français, Nyokolanga Makasi. Ah moi-même, je connais mes erreurs ou je connais les erreurs à tout moment dans le monde français. Dans le monde français. Voilà, je souhaite pour faut que ça bande ko ba yebi kelite ya vina ezala ka ndengwana. Na souhaite bino ba bonne guérison partout biska bizwa mi bino et ba ba kobota malelo na souhaite bino ba joyeux anniversaire ya wenzambe tata apambula bino.
tozana bino elongo ba kongole nyoso nde konanga mate bonche élection yango yo kongole élection yango yo élection ngo pe est tombé période ba mbule zo beta makasi yaya y a pas de route ah y a pas de route nzele zate bato bazana mituka se mikolo mituka ele la kana la police tozana be élection na boite tozo ke na be élection embala liboso na mona na nga be élection yaya élection ba mbwa ke la ez élection oyo ah yaya bato élection yo c'est-à-dire comme une élection il y a biswana et lokwana ah ba député koswana ba konzi koswana banana botama mbala liboso na mona élection ba tu ba konzi ba zobwa kana ba jeton ah ngana ka isage koswana ezalaka pour la biso ba internet nzoga ngana kaisaga koswana ezalaga pona ba wangila na ba goloa nzoka koswana tina campagne ah ba député bazobwaka na ba jeton bazobwaka na ba mwakela okomona député oya kotoyo neti par exemple na njili na quartier 7 ba député ba tina na njili ale bazotinda ka baninga na bango bokata ba banderoli ya baninga mususu. Bon, tu as un message, tu as Kogombo Gelengi, Mbala Liosolo, Oebi Nezaboué, c'est-à-dire pour Nangaï, ba Kondi, ba Oswana, à distance. Ah? Aïe, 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 campagne électorale, batu baso bwakana, ba mwakila, ba cheto, et puis baso tongana, en plein micro. Ah, voilà. C'était des passages pour guérir les gens, pour divertir les gens. Ce n'est pas pour Mukamate, non. Tata Mokonza Moura, baki nyon se bandele à zéro, ozana makamorolo, babalo biete, tout coup est permis. Ah, tout coup est permis. Tokei. Voilà. Merci beaucoup à Ben Dolce Festival à Bilambazo Talabiso. Pichou Mapesa, les Tringini, y'a Sam Kunku le nécessaire, y'a Aimé Kunku. Sans oublier, y'a De Gaulle Mata, y'a Jordi Samba. Merci à la joie qui t'engue Vision Travel. Ndegonangaï, au Baxelo, au Moussousouté. Na 1400 dollars, y'a Pamba, démarche complète, au Zui Visa, Mbang Canada. Ah, la joie qui t'engue. Vision Travel. N'ayez qu'à la moutoua ma bête. Tokei. Mathieu Bonche. Likambu ya kokan. Nzambe ne moutoua souki saka. Ah? Trouble moko e koti na minute on a mboka. Ah? On a ko papole lango penza batou. Bibe soutou n'église. Ah? Na ko bete batolo lengwa na papolo na nyati yo. Na kwe isi yo. Au côté d'hôpital. Mathieu Bonche, na zwa ba condamnation, na zwa ma finga moussous na télévision oyo, oko zwa ta idete. Na finga man internet oyo, nenge te le baka na français, na domaine ma finga, je suis rassasié ma finga men. Ah? Je suis rassasié ma finga men. Na Congo mobimba to salaka batumi balé o to finga mama kasi c'est-à-dire ce qui mutu zalaka kufa kapona mafinga nangana ye nous avons mourir ah c'était moi et papa Joseph Kabila Kabangi to finga mi makasi na mboko yo mais to lembaka mboka o te pesa mboka na biso na kota mo kontina ba bêtise na ngai te po c'est interdit ah voilà Mathieu Bonche. Quand tu sali lisanga ya analyse, analyse uta wapi? Ezalaki partenaire moko na kati ya ba camarade ya mokonza ba wangila. Partenaire wana za ami intime ya mokonza ba wangila. Yende mutu azalaki pont oyamemaka message et pas mokonza ba wangila. Asangisa kabiso.
asangi si biso na biti moko. Master na ye aza faux chanteur. Ah? Master na ye aigle ayebi ko yemba te. Et master na ye aza muto ba courte joie. Courte joie. Ah? Aza muto ba kisi ebele aigle. Master na ye atela lobi ah o oh, master na ye bu mwana. Marguenga na za pembe yaza mwindo. Ah? Narotika yete parce que c'est un ami intime to kemina e makasi. Fona luka stratégie ya kosala kana promotion pour na muninga na nga faux chanteur muta ba courte joie mutu ya ba paniki muta ba agitation muta ba kisi ya ba na popi. Ah? Nde camarade na ye wana abengi ken piana mbutalikasu bavaldi oko remarqué mutu nyo so oyasa halobe la kaba musicien makasi avant mo konte ba wangila ayamba ye camarade na ye mutu abandaka mutaliboso ya kokanga na ye photo lelo na za ko expliquer bien parce que je suis gagnant ozolanda okay. E bi saki ba ngba wangila toko bunda na nzoto te toko bunda na molimo Santa kote la bango babunda Santa kote la bawangila babunda Santa kote la bawangila babunda na minute otozolo baboye manike de John ah na venjoga bazala na bango binemi ala na Kinshasa bayoka na kate na minute yo eloka yoka nisi bango eza un mauvais poteau ah un mauvais poteau. Allez, comme il est sous le poto, entre bango na bango, ba porte parole, ya mokote ba wangila, entre bango na bango, ba yoka na kate nengo moni bango wana, ba Alexi Wese wana, ba Valdi, ba Aidor, ba yoka na kate. Yoka nisi lelo oyo, ti mbutalikasu animi, ami ben nanzoto. Ah? Eza facilite, oyebi mbutalikasu, arate ba prison ba la combien? Eza la sou ba koute neka pa ba birode, ba nyetie bi gogo, na kovo. Ah? Azongi ya kole la loko la mwana muki. Tala siko biloko oele, kia ona ibisa kibino, biso toza bagolua. Bagolua, tozo repondre bino na chansu ya Madilu. Bagolua, ah, dinastie. Dinastie, okoti si mbutu mbutu na ba famia batu. Papa, mangayaye, David mangayaye. Oza wanga. Eh, David mangaya, okanyimboke, ah? Okobakisa mbongo David mangaya. Okito mata, okobakisa. Royaume des amoureux, ambassadeur, vote singa. Okobakisa mbongo. Nzemwe beta kabongo te. Ezo beta makasi. Oragan, ekangimboka. Namwana oya mnogo supu, o, era ramisei. Andimi oragan. Andimi dynastie. Ah? Ndekonanga yi, ne fatigue pas emisyo ezanano. Tangu na kite, analyse. Batu bafinga ngayi, dadi zoba, imbécile, basale langa be mission. Ngandingi na fanda kaboye, soki bino ba wangila boye bakate, ba wangila bino nde batu bozaka na nyongo na ngayi. Ah? Ba wangila bino nde batu bozaka na nyongo na ngayi. Ya nini? Na sala bino mabete, bino nde bo kangisa ngayi. Bolani sanga na kasho, na mutu na bino ane ba sekirite, ya ba fufwe teba. Ah? Ya ba potopoto ngayi. Bokangi sanga bino nde batu bozaka na nyongo na ngayi. Ngana zaka na nyongo na bino te, na yebi saki bino ete, biso toza batu a 666. Boko pantana. Ah? Boko panyanya. Siko yango oyu. Mwana mwasi oya finga kaba seksa ba mama batu. Moko teba wangila, o rekrite mutu po finga kaba seksa ba mama batu. Toza na bino awa. Mukolo ngana ko ilale la bino mabe. Yaya. Toko sekusa, ba seks na oye kufa. Ah? Na soye bisa yo, kangada tia lelo. Moko taba wangila, je vous promets. Et je vous promets nadi. Ah? Je vous promets. Tana, ndeko nanga yi. Vous blaka avec les gens, siko yango yote. Sata akoti. Sata akote li nani? Akote li fi oyo, fi wana. Tana, mama, osala kaba vantire, po mukolo tongo moko kotana to banasko ko présenter yo présenter moi sina yo o présenter yo peut présenter mo ben na yo tala
Bokobi misela biso eh biloko moko ezanga tina. Ah! Bokobi misela biso biloko ezanga tina. Po majorité ya ba fille ebele internet bazala pena mibala malonga te. Ah! Majorité ya bandeko na biso basi o basala musala na internet bazala mibala malonga te. Et puis ba mibala na bango na mona bokaka ba ventirier. Mwana mwasi oyo ya ba sexy oyo afinga ka ba sexy ba mama batu. A kontrola ka ba sexy ya ba famille batu. Na manike na minute oyo pesa mbwa mbwa boyi. Ah! Bo kendela ki ba concert. En voutime koti ba komi na bango ko swana e manike. Aza ndeko yo to bundaka na ye makasi na internet. Mais là je vous dis la vérité, manike aza na raison. Ah! Encadré ye kitoko mais lokola ya saka mutu ya finga ba sexe. Awa mona ka mute me simba te. Maman finga na yo. Maman finga na yo. To pamboli yo. Mais to kobwa ke labino en foutimande to bwa ke labino boko panzana no bo panzanite. Na minute yo to zolo babo e. Ah nzami na gaye. Ah! Ah, Ken Piana a commis délivré musical. Ah, Ken Piana a commis délivré. Ken Piana. Naibisa kio Ken nzambe na nga ona sambelaka. Ale ki nzambe na yo ya 7e rue limitée. Oyo yaka ko kosa biso. Ko sala ma sécurité. Ken Piana o imilianga yi. Na be mission satanique oyo salelanga yi. Nga na prison. Même des comptes final na zoe yango te pa mo compte ba wangila même salaire na ngai ya 6 mois o toyoka naka afuta ngai te mais bondima bo le kanabe mission bo le kanabe mission bo banda ko critiquer ngai ngana kati ya cachon na 4 miri na ibisaka yo keni tongo moke ko tana o découvrir nzambo ngana sambelaka o moni sko place to suki na bino o moni force nzambe na ngai ozomona na minute yo et me ponda dollar boss a pu avoir raison. Na grand frère na ngai papi bunzi papa français a benginga lobi liteya liteya ba panzani liteya ba panzani liteya ba panzani depuis na Kinshasa baba nana ba ko yokana te mon compte ba wangila oza se mère de trouble ah o moni biloko nyoso sala ka yamabe toi aigle yo tu pas qui senda je ma mère mon basse elle na qui se parce que mon père mon papa tous na qui Pharmacie et puis dans sali ma master na niveau ya université Marie Ngwabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC
spécialisé dans la production y a ma phytomédicaments, c'est-à-dire ma qui s'y a parti y a ma nzete na biso y a Congo. Ma qui s'y n'yon soro bozo mon la ara na CRMTA et subir ma essai. Mais bah quand on a beau y aller au bouc à yango, si les lots étant zaramai, bah t'y quand on est fonctionné. Ah? Bon là qui s'habille sur bah place bozola là, bon filmé bah live tout à l'heure. Bon comme ils ont ça la carte bah live, tout mon amani qui est kuna live. Bon amani qui peut-être pour asana bah famille naie hein. Banda bah kenda, bon salinini. Allez, si quoi yo? Bon zaraka na bino bon panzana, bon zaraka na posa, bon panzana a na Kinshasa. Bon salaka na posa bo panza na po awa depuis Kinshasa boyoka na kate ba valdi wana ba ken piana etala sikoyo niveau ingratitude tala ba to analyse ba za bandoki ah ba to analyse ba za bandoki valdi muto abimisho na mokilito ye ba yo malgré seri moko ba boke lako malade za ken piana Alexis Wese au outil de mission politique, Ken Piana Benio a cotisé la COP analyse. Bino Nio Sobolaxi ingratitude, Banda Bokenda Poto, Baluka Ken Piana Te, ah? Nanou Bakoutana Te Bakangata photo. Ozomou na guerre d'esprit, Mokote Bawangila, Ozalakanou na Mouta Biente, Mouta Zalaka Serie na équipe na yo, c'était moi. Ah? Depuis que Opedrangaï est ici là. Okolela ngaye mama okolela ngamokolo nako kende mokonza ba wangila egle banana ngana maboko ya mbandate okoluka ngaye point faible na yo na yebi okoluka ga ekozala trotan ngana maboko ya golwa Osawabi. Ah? Ogolu kagaye. Eh, kozala golu ezelengi, eh? Nako sayote, Mathieu Bonche, na minute au place mokonte bawangila vandi, azo regrete, akomi komituna, nini, omonike na poussa ki ye, na poussa ye, na lobi, jeme ma main a coupé, soki batwana ba ke poto. Nzoke zala ki piège. Na tcheki na piège poso ba komi poto. Baba nana bango ba desordre ba sundola ye yangwana zo mona ete ba yebi ko sala promotion ya artiste ete tala biso neto sala promotion ya roi 24 juin play a craqué sa mort ba saleli mokote ba wangila campagne na ye ya arena
ba komi ko filmer place ba plein allez après minute ba vidéo ye ko bima été mokoto ba wangila abeta mpiaka na arena na ye ah sikona minute oyo mokoto ba wangila simbi mutu ba musique ba ndule o etikali programme ezo tambola bi été pona nini entre ba tuna ye ba zo yo kanate manike sundola mokoto ba wangila bo bunda nanu na fi oyo ya makamba sex bo soa na nenge bo zo soa na bongo enenge na bwaki envoûtement na kolongolango ti février ah nenge na bwaki li bango envoûtement na kolongolango ti février nanu bo soa nité bo ko soa na bien kana bino ko koma mbutu mbutu kana bino ko ma chanana bango yo ka biso ba golo eh mikolo biso ba golo bango na bo soa ni biso na dynasty Bangona bitumba biso na koyoka lindanda ya fere gola e na mongongo a fere systeme e wawagila e sata kote la bango alembe sata kote la bango Mathieu Boche ba mama na zala na raison ne na zaboye même na toilette na kota ango difficilement Côté la Kenny, Abunda. Sata, côté la Manike, Abunda. Sata, côté la Venjora, Abunda. Sata, côté la Alexi Wese, Abunda. Sata, côté la Valdi, Abunda. Sata, côté la fille à ma sexe, Abunda. Eh, mon côté ma wagila, Kenny a des voix lango. Alobiete na orchestre mokoto ba wangila ya Aigle Nyama Solo baba nego zanga ga mutu oyo akoba no finga eloko ne loko na kombo nango ah ah Aigle Aigle samwe Aigle kala samutu te yaya demarche bandi ba uti ko luka ba salir ngai ba uti ko luka ba salir nga nenge nini ba utiliser batu ba utiliser batu ba ebisi batu wana babi dadi tozoni ngato pesa yo 3 ans mankoy abengi biso aloviete ba lobi mutu moko lata ka banzamba la rouge ne ya noiri azo combattre madame na ye ah mankoy abengi madame na ya lobi mutu wana lata ka rouge noir wana na pembe ana kingo lokoba ni bakanga e kati c'était qui Mazo combat ko makasi et c'est au compte ça est 3 ans té. Allo babilobela papa. Ngai. Ah papa. Je suis pas un petit à manipuler. Ah je suis tala ne konangai. Na respecta kama lo mananga et na respecta ka ba contrat ngo moninga awa. Oyebi pourquoi ba politiciens ba ko sakana ngai té. Pour na zapi na ba contrat na signer na mboko yo. Il y a aussi des députés qui viennent me chercher. J'ai dit allez wumbuka. Papa, batindi batu. Papa yako solo la nangai. Papa yako ve fere gola. Na oyok so sonite. Fere gola jeste niyansi na ba golo ba gladiator. Na oyok sabino sonite. Boza la nesengo. Boza la kimia. Bolo ba ete. Dadi aza l'homme de la parole. Tofanda kimia te. Tofanda kimia te. E ken piana. Lelo na ko rappele yo. Yo lo baka Tresim Belenga. Akena ka poto. Na faux papiet. Ah. Siko ba Tresim Belenga. Oh yo finga ka wana periode ba kangaka nga na prison. Likolo ya go kote la. E mo konta ba wangila. Ekle nyama solo. Likolo ya go kote la ye. E loko nini yo salaka. O komi ko finga na ba tumususu. O lobi na tonton Juvenal. Akena poto. Na faux papiet. Olobi na Tresi Mbelenga na Glody Diasuka la mignonne a kena poto. Siko net na minute oyo. Keni piana omuntike yo kangami na poto ya ba stress. Ah? Na minute oyo Glody Diasuka na mobali na ye Tresi Mbelenga po. Bazobeta ba AR. Osake? Ah? Zobeta ba AR. Siko yo o kangami na stress. Na ebi saki yo keni piana. Maloba nyoso posike Mon compte ba wangila atina binobo trahir ngai binobo so bosa na kenga na za mut eglise ya 666 ah 666 esa ya zambe ya sika sika ni mero wana esa ya zambe ya sika ah 666 tela soko ningo bunda na ngai fokota na okota na kata 666 mutu ya koti na 666 te okolonga ngai te ndeko na ngai ken piana omuninge sukeli yo mabe
manike moni nga sukeli yo venjoko moni nga sukeli yo ingratitude ya njoga ebimi na miso abatu manike de John manike bozala na respect ya Koffi Olomide manike poto yeba bino mobali na yo que son ami repose en paix babia ndonga auta pa Koffi Olomide Koffi aza légende madame o alu kute o amuyibi et puis ko tala yo boye na ba forme na yo basio yo ya ba forme o boza basio bo suba kana ndaku ah papa maman lo yenge to nini yo ke no porter Koffi plainte o bosa ni Koffi Olomide ngo to nani Koffi muninga na yo Koffi camarade ya ba chef de l'état ya mokili légende o ba pesa passeport diplomatique ma sœur tala omoni o leki sa batembele na Afrique d'ici dipo na souci a poto o mata bangombo ba mangengenge kumi sanza menengo zui chance ya okende poto e ma sœur na zoe bisayo kanga dati ya lelo omoni video moko salaka o yako fingaka ba sex ya mate tala omoni biloko yo fingaka yaya ngaso na finga ngo Tevende bombardaka. Ah? Tevende bombardaka. Je suis là. Nengo moni nga boye. Na yebi kalite nyoso. Yako finge la. E na koyo ki stala. Biloko mususu. J'invite ça parce que. Ya aussi des mamans qui nous regardent à tout moment. C'est pour cela. Je n'abuse pas les confiances. À tous les mamans du monde entier. Ah, un papa. Ah? E lo kwa nende konangay. Pourquoi yo so se le miso ka 30 minutes. O meli pema. Ozomo na teke exide ko mela pe maboye e yela ksa ete o komi force moko na mo konta ba wangila faut chanter il chante 15 minutes il souffle le on souffle. Est presque à la fin mesdames et messieurs attends to komi na suka oui bien sûr à la fin mais to komi vraiment la suka je vais compléter to komi na suka ya émission ya lelo matière na la ke to kei na matière mutali kasu omoni yango aidor bokwala omoni yango manike de jeune omoni yango moi je suis pas ton ami à partir d'aujourd'hui awa sikoyo muto akos omonde bo betani ba makofi kuna ninge mutu mute koti na kana bino ne na bua kele bino mvutima biso na dynastique kimia pepele dynastie zo beta ah mangaya ye davi mangaya ye ozanga ni chi akwe isanga mayanga namuna yo munga naliana mangaya ngai Elengigu David abasusi nanga ngafanichi nakovana naye ale fini liboka ba tout les bibi ah nzambe nangai toi est-ce que ba golua nazo tout na question to ya miken ou bien to ya miete ah ba gladiateur ba golua simple to ya mbayete alleli Naibi saka keni piana mukolo ba golo ba ko desabonner na chaîne na yo oko bana ko zwa $50 na fin du mois po ba golo ba za ebele na mokili mobimba boze la sikoyo février tozo ya ko corriger arena ah oko mona plein ona no monate invité spécial to invité maître Kims Merci à papa Hervé Ferregola, mon toyambo. Merci à Bagolo, à Bagledetor Nyonso. Nenge bo pesanga confiance. Et na ifsa ki muzegi ndingu, atinelinga message, alobiete, liteya, mukoloko sale erreur longwe golwa, okozwa, cha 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 cha, cha ou, mon frère. Ngana koma golwa liboso na yoti. Nazoboya, to swana, nenge bangoto bobo ba yuma, ba komi ko swana po biso ba golo to swana kate mais mukolo yo po ko sale erreur façon nango papolela yo obi mata makila na solo ah keba oyo golo teti o golo numérique o golo suprême oyo père spirituel ba golo bisonde ba force de frappe ya papa Hervé biso ba tout pe misa marque ou to pe sa pension c'est moi et Muse Kindingu Gouve le Gaulois, Bogard de la presse, Bazawana, Banassi, Basele, Gaulois Moussou Yambaga Naniwana. Ozamba Gaulois Belo Yambaga, et Pesa Gitogo. Merci à tous les Gaulois et monde entier. Naibi Sakibino Nagoyok Sabino Sonite, Tongo Moko Nagosua raison. Lelo Oyo, Nazana raison, Nazana raison, Nasui raison, Batouma Be. Mokonta Bawangila, Asali Foshua, Nache Nere.
na kosi ye amemi bango poto au monde ba potani ba secret kobima dans quelques jours. Merci beaucoup, on est presque à la fin. Merci na Christian Triske Makengo. Triske Makengo, merci à vous. Merci na ba master tout batala rabiso. Lando Muzinga Mokonza Ren, Sam Koukou le nécessaire. Odilom Ampou ya boutique exemple à suivre sur Willery. Na vende l'hôpital, Bandego Baza et Belé. Donc Toroya bientôt là. Djobour. Robeta tout pour tout coûter en bas. Yannick Kini à Rombox. Oui, Yannick Kini à Rombox, acteur à Mbongo, acteur à filmé. Mouninga à Fondation, Mouchi Trésor, Mouchi Baza et Beleba Kota Labiso. Merci à Elfis Ntsala Business Tourisme. Elfis Ntsala Business Tourisme. Merci à Moutou à Salagabiso, Tobi Mapegi Togo, Steve Labé. Mais pourquoi à tout moment, au Salagaba Nancy, tu oublies technicien Steve Labé? On se retrouve la semaine prochaine. Bye. Bye. Quel est le bon de venir ici?